Ofandeki na PDG ba bien nini oyo reteni o kanga titango zaki pembeni na ebola muneza yaki nini mabene epezala yini. Bon, elo nga kangi na ya motu ya pa PDG ataki ya tiki biso. Au mon avis, ce qui olingi mutu, kolinga mutu pona ba intérêt. Linga mutu take être humain, obi ke oyo azali prêtre, so va na ba intérêt pe comme a boulisse, a okopa ga mutu na ba intérêt vers ngai. A otao mupanzi, metema accompagner ke ngai dige na yaki pa na ye. Sans que m'intérêt na yaki na sa musana nga oyo nga na pousse na pembene loko ya okata suki. Ne la laisse tala nanga ve pena zo nga kati ya batu oyo ya ye apesa ki nga pena chance na pousse na pembene na zala na ye. Bon programme c'est des prévu faire corps et bima samedi oyo. Ne le loto zali jeudi faire corps et bima samedi. Mais ba pousse yango ba bi e bima su samedi te. Obi mobali soki ana mbongo. Ba réalité za rebelle basi ba za rapé ebele mususu on le ba solo mso le bokuta. Mais tout le monde a dossier comme une justice et comme une parquet la biso engine babi ke ba ozela. Bon, moi, je suis kati, que moi, je PDG. Je suis Aden, so résultat c'est normal, je confirme je m'attends à Bimasus. Bon, programme. Bon, tout ça, l'État a lobby que tu calé dans le matin et Bimasus samedi. Et comment jour au ya au tsak pour de misaccord. N'est au ça, tout ce qui va. Na sura ba créativité na biso na tête aux ala nango. Boye, ada papa na ngai. Doza asali trop na vie na nga. Baolo balaba nalo banonde papa bandolo ba tile na son si kombo ana tile na yebike kende pa wase kwa ngamoko na kobenga aposo epo tala kaka fona wana eso yo mama ngotasia mama ngotasia wabelo mwa kosoli mama ngotasia wabelo mwa kosoli mama ngotasia wabelo mwa kosoli mama ngotasia yo mama ngotasia wabelo mwa kosoli mama ngotasia. On va vous appeler Namayangwele. On va vous appeler Namayangwele. Betani Namaya Yabana Jaba Sokola Mayangwele. Wow. Ma Adamona Efama Ngoba Koko. Wow. Ma Adamona Efama Ngoba Koko. Na Paris na besi mboteka obenga nsembo Adamona Eva bangoda bakoko na biso Mankaso boka boni esa Ododio meki boy Osala ende shino metis mwindo mpembe Towutabo koko mboko Patrick Moubenga, Yonde véritable digue de Bandal. Bandal ne tombera jamais. Patrick Moubenga, Yonde véritable digue de Bandal. Bandal ne tombera jamais. MBK TV Moupé Pasika. Tout l'internaute vous s'abonner na MBK TV. Ya blessé Basiloa. Frank Kaninda Mutema. Tala ba koto kuna ne ba décorer njili donc njili penza to moni njili eza ba prêtre ba tali bo sa ba na ko kena mikile ya bana njili wato ko boya ngote poto yebi ngo biso nyoso ba mbote to beta ka sete ba mbote tro na mama Adèle Mwanga Mukelenge papa Iber Aimé Iber Mukelenge ba mbote na bino tro mamile ba mama fiance na kati ya Strasbourg ba mbote na bino na geste bo sala ki bana ba osepela so ba moni so toujours ba osepela. Toye to moni pe moko ya ba petit ba fanda ki na PDG wa belo rango parce que PDG za mbatu ya adam mutu ya batu yango to meki to solo la to sina nous Didier en Trocadéro. Bonsoir à Trocadéro. Bonsoir c'est na Arlette na sepeli ya to ndenge olandi biso na sika oyo ko assisté biso na problème to za na ngo ya liwa ya PDG wa belo rango en tout cas na sepeli. Mes condoléances, courage. Toyebi que ozalaki na vie
tango yambaki na sango wana Didier tant que wana vie na yo ozwa ki ngo yambaki sango wana ndenge tona me sango wana bona yoka yo neti lokwa neti mwa ndoto lokwa neti mwa lokuta au moins ba réalité comme belé Facebook et na ba réalité pe ya bien na msu ya faux na luka ki penana ki da si place na famille nde na yeki na famille na kuta na la fille ya PDG Mov ne ameki ko classing ngai ke no PDG penda papa Azaï souté atiki biso ne pesa kinga so explique na ko pa ke tu perds déjà élément moko makasi na nchangu awa loko la PDG na PDG wa belo rango mais au fond na PDG ba bien nini oyo reteni o kanga kitango zaki pembeni na ebola muneza yaki nini mabene epesa la ini bon elo nga kangi na ya motu ya pa PDG ataki ya tiki biso au moins na vie soki olingi mutu kolinga mutu pona ba intérêt linga mutu take être humain obike oyo azali prêtre soko yena bintérêt pe comme a boulisse a kopaka mutu yena bintérêt vers ngai a otao mupanzi metema accompagner ke ngai Didier na yaki pa na ye sans que bintérêt na yaki na sa musala nga oyo nga na poussa na pembene loko ya okata souk ne na l'accès talent nga vepe na zo nga kati ya batu oyo ya ye apesa kinga pena chance na poussa na pembene na zala na ye mais en tout cas toyaki banakala wana na yo comité mais toyaki bazoloba baboyi ba filmer parce que baninga miso balekaki awa makambo neti ya bien te lekaki ezalaki nini pe bino bozali ba sur place bon si na rolo banene na sasi nene omoni bandeso ba osala misalo kwa yo debi osala musala no tout droit ba misusu ba osala po so ba base moko ya lokuta donc yo ngoso base na ndenge oyo ya masoleza normal nde yo kiti si place na terrain au solo na biso o tozaki na PDG au solo na bana na famille ata baleki na ba télé TV mais leki si place sa caméra o zuzu ba makambo yebike na au solo la boye na yebike za boye ba msu basali ba faux publication mo o eza yango te yango ne décourager même famille po bata belema ba msu mo filmer yango na moni comique to ezala na ndenge moneli wana mais programme bosali ndeni bon programme c'est des prévu faire corps et bima samedi oyo ndele lo tozali jeudi faire corps et bima samedi mais ba pousser yango ba bi bima sou samedi te obi mobali soki ana mbongo ba réalité za rebelle basi ba za pe ebele mususu alo ba solo msolo ba kuta mais tout le monde qui a dossier comme na justice et comme na parquet na biso ya njil ba bi ke ba ozela bombo na mo abimi na kati ke mo na PDG ba telanda ba sa Aden so résultat pesi normal ba confirmer jour matin et bima susu bona programme zongi sumula iso bongo zongi susima bon to ça neni l'état a lobby que to calé na matin et masu samedi te et comment jour oya au tsak pour de misaccord ndeto ça to suki wana merci beaucoup Didier Ntogade on a compte musala no pende ngo sala ka moi numéro pona bato balingi coiffer bango nde po wolo coiffer PDG wa bon numéro na ngazali 039 78 70 61 099 3 fois 78 70 61 ngana petit ya PDG wa belo aki atikinga na kata ba vena nga ba Alexis de fin vena nga pe son nom Alexis Alice Baba o yebi comme Alice Baba Alexis le quoi PDG akufi ba yebi comme on a penate vrai prenons les a pas mukie akufi comme na pas mukie na yebi no date naissance na vio so de tambo na ye azo me ba carte na ye apesinga ba téléphone na kenda pa de la forêt na yeba na ba pacho ba ninja ba de ebele oyo ngana kotwa lelo na koma pima se sobe na yeba pa wa belo na vena nga Roger Vika Munderi pe son nom bango ba yeba to ba bo nga so ba yebi nga lelo na monde Didier Ntogade o akata suki ba yebi à travers ya wa belo mais awa na njili oko yeba pe ko yebi petit na ti combien de parcelles na njili nan bon na njili nga tambo na pa on ebele nga la fin na pa wa belo na akata wa belo suki PDG pesa nga parler na Oshwe na Oshwe na fani andero na banaki na zali na parler na ye na sali je gobe 3 ans na yo déménager wana na yo ya na parler na ye ya matete jise pokende kiimbi wana na mona snel foot la wana na zaki wana na sali 2 ans wana okopa na zali ba relation bien na ye omoni kokola azinga bena muke kokola na zube parler na ngana foot la meilleur na longa pa PDG mais to zali ni ba relation ya bien ti akufi ayebi ke wana pena petit na nga mwana o ya ngai. Merci beaucoup Didier Ntogade aux élèves sur Mupanzi. Deuxième on appelle l'artiste Awap à soutenir Batutu. Donc Batutu so bazo ko lela e ba misu ba lobito bossa na TV lela ka forme ne robeta mamenaza confiance na bana nchili pona yebi koto wana to pour la rater quoi.
tomoni pe moko ya animateur je vais tous le PDG azate ntango ozalaka na ye talaka bomoi de Nduleman PDG ntango azalaka se bana osani tour na tour sikoyo biso so basango batour wana donc ser nanga serge plus omona nga naza ya kolela vraiment toza na matanga par rapport oyo atiki biso aza papa na ngai naya so na bacréativité na biso wana te tozalaka nango po ye aza papa na ngai do asali trop na vie na nga naloba no nde papa bandoloba itiler nazongisi kombo wana itiler nayebi kende pa wase kwa nga moko nakobenga akozwa po tala kaka vona wana ezo ayoyoyo mama ngotasia ayoyoyo mama ngotasia wabelorango akosoli mama ngotasia wabelorango akosoli mama ngotasia wabelorango akosoli mama ngotasia ayoyoyo mama ngotasia wabelorango akosoli mama ngotasia on va vous appeler Namayangwele, on va vous appeler Namayangwele. Betani dada baya yabana jaba sokola Mayangwele. Wow. Ma Adamo na efo bango bakoko. Wow. Ma Adamo na efo bango bakoko. Adamona Eva monstre na Paris na besi mbote ka obenga nzembo Adamona Eva bangonde bakoko na biso malgré saboka boniesa ododio mekimo boy osala ende chino metis mwindo mpembe to utabo koko mboko babi njili nde makambo tyango nde makambo njili eza na bamusicien ndenge na ndenge bajouer kutu koloba te mboka batrésor putu mboka babistote da baza ebele mboka bamayala René Makondele movie Pichu Makondele movie na peso mbote wotozali okoloba ndambo pesa pe numéro po toyebi mais oto boka pe loko moko sikoyo na orchestre moko boye to linga pe to yoka po eloko nde ngo te benda ki opemena wabelo ouais donc eloko no benda nga pemena wabelo po wabelo aza papa na ngai ngana zalaka artiste à l'époque chez Guy Moller to embelaka nzembo à l'époque biso pendant to sala que vieux papa akutana na Guy Moller à l'époque. Yango mta produit abiso à l'époque na 2005 to beta album Ngotasia avec KTC Jossar Balesi. Après papa tali mwana te fona mema pa wa fona mema na culture président pona papa yango yoke loko oyoka a. Esa numéro mais le gars papa vibrateur wana mkoto zonde to sola. Ouais yale na pese mbote numéro na ngaba tutu bali ba benga artiste Juventus ndeka ezala ba soutien ba contact na minute sonne na matanga po o akufa za papa nanga plus 243 des Alaraya Willy Moucheni code 89 36 950 48 Nabandeli plus 243 89 36 950 48 mais pour le logo autour de Baronezelo à grand frère on a Gabana Tachu a Benga ina sala na elo na mena autre monde PR mona salaka le keto bangana peninga naka nini le keto Yabasoina ninganaka nini Loketo César ninganaka nini Président José Diana Alembate Yambula Gabada Tachu Kisalu Kambote Yambula Gabada Tachu Kisalu Kambote Yamama Kevin Mayena Mwananga na Mama Sombe Yandika Ngudio na couleur qui mbota tchétchéna lemba Ale Santiago sakana naye Mama Didier Toka Alino Rioka Président Dobile Obayi musique ya autre monde dans la vidéo à notre prospérité pour toujours
bana mboka basukisi na mbola mboka Juventus merci mes condoléances courage bato basepeli na kozwa mokomusu tobeta pena masolo ayo moko mbote ya suka so asangi napesi fe na ngai big manager héritier Vuki yeso asangi na kufi sans oublier mon pote c'est Francis Basunga azolela ve na PDG wa Belorango aza papa epa na ye koko ya njili koko ya njili bino tu babwaka epa bwaka porte parole alobaka ebele yo muta bilamba me siko fo yo muta bilamba foto zo na bilamba bon ouais mingi olobesa te po oyo aza papa na nga po ayebaki nga naza mingi na mwana ne mobala mokolo Brice wa Belo wana nde sentir na ngai nazalaka na ye ve na ngai ndenge ka tosalaka na lisanga mais lokola papa azali moto extravagance nga mpe na moto extravagance yango mingi yango ekoka to démontrer tolela papa na reporter merci beaucoup ba reporter mais toyebi kaka bilamba na ezali bana nti babunga te bakobongisa bilamba yo porte parole ya orchestre ouais merci 16 plus merci na cameraman pena wazo filmer kitoko ya Bogard malgré na yebi kombo Frida House en tout cas pena zwanga bien au bobo japonais ba masa ba yebi na legana ba orchestre belé na rotanga kombo te na mito na koma indépendant wa robenga ngai to travailler comprendre Chiclès wa Belo azalaki moko yanga oyo alinga nga trop bobo japonais po zalaka na sepela na yo po zalaka to zalaka bien to bando zala ouais na oka kaka sangwa vie le 26 décembre hein? Ouais le 26 décembre oui bien kei et ça lenga bena pasi donc na bena choqué to perdre les icônes grand prêtre na Tchango wa banda longola biso soni donc voilà quoi donc tozaka na souci to lela bana kini bana partout dans le monde na yebi que monde des airs ningana partout to perdre ngolo PJ accueilli donc na souci na perdre penal sous grand prêtre na te ko perdre Lisi Baba et puis na sous perdre PDG wa Belorango en tout cas toi na souci trop donc njili penal toi na dei Tchango donc Tchango est ndei donc biso tout penal to lela donc sans oublier na mukuse ba fe na nga ope ba lela ba comme si Schengen Lusimba ve gazo lela ba fe na nga imbuta mashaka dans l'aéroport ba Didier Mangangu na ville bazo lela donc biso tout bena donc to lela donc 16 plus donc na lo ba trotter quoi donc de quant à moi na suri na ga mais na bi ke osala jour à day bana nchil tout ba osala to reçoit sous ba image wana donc il le cas très bien merci beaucoup tozala et le cas très bien tozawa tozo lukaka ba ibana ba rubi olobate to kipe ko filmer pe basite yango moni to filmer bango te bo moni pe ba bana te to neka Didier to kadora ote ko loba to solo lina mbombo mwasi na e to soina bana na e mais moi ba leka ezate na suite ka ba comportement ya biso ba net to zala nango merci beaucoup tozo luka kaka ba image tozawa check MBK TV Mupepa Sika tous l'internaute bo s'abonner na MBK TV